Toza na matanga epai ya Mimbulu, akufeli mama na Manchester. Bozomona vice président deja ye wana Manchester mobimba yango wana Kimvulos mpe ye wana na, na point. Donc euh, matanga vraimen ebandi ekweli biso na Manchester awa. Tozosenga na bana Manchester nyonso nde tomesana bolekaleka ndenge bolekaka toza epa Nathalie awa. Donc euh, ebembe eza vraimen na kati ya communauté. Nayebi te vice président. Bon, tokoloba donc toza nanu na émotion tokoloba donc euh, mais pesa programme yebisa nanu tozwi programme te mais toza nanu kaka na se mm. Je crois dans 2 3 jours tokokozwa programme mpenza nde makambo ezali mm. Mais on est là déjà, toza déjà na kofanda nde tofandaka malgré baconfinement eyali nanu topesi position te mais mwa mbote kooleka opesi mbote oleki po place ya kotia bato eza nano te mais tozopesa euh, topesa position mikolo koya donc euh, na kati kaka bolingo oleki opesi aigle mbote oleki na yo po place ya kotia bato nano eza te donc euh, tokoloba. Merci. Donc euh, mama ya Jean Didier, mama ya Kati, mama ya bamimbulu tozalaki na Manchester auti kokufa ebembe eza na morgue donc matanga eza awa na epa ya Nathalie epa ya Jean Didier Mimbulu donc euh, ezala malamu toleka ebele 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 malgré baemploi du temps, malgré confinement, malgré bacovid, euh, malgré nyonso toleka ezala bien. Oza na message? Message eza te, bolobi oyo bokoki koloba, bolobi nyonso. Hmm. Donc ekweli biso to. Hmm. Ekweli bato nyonso, ekweli biso nyonso. Donc tosalaka nde tosalaka. Ndenge mwa programme eza eza na communication. Vraiment toza deja na matanga na Manchester, bana matanga nyonso, bana Manchester nyonso eza matanga na biso, mama na biso akufeli biso awa, tosangana tozala ebele ezala malamu.